London City. We're here now. I'm playing job. Look. Yes. Yeah, man. This is London. This is London. The real one. Yes, this is London. This is the real London. Yes. Toza likolo. Toza likolo na minute oyo. Ndele asala makambo na ye aso okwei mobulu mayela mondele yango oyo toluka mpe un jour na Congo tosala babiloko ya boye mpona batouriste bayaka bakotisaka mbongo. C'est très important, batouriste baya bakotisa mpe mbongo. Voye ta eloko ya boye, par exemple eloko ya boye ezokotisa combien de millions na mois moko? Combien de millions? Et pourquoi pas au Congo? Chez nous, on n'arrive pas na tout, surtout le point, on n'arrive pas. Tokoka kaka fufu na toyebi kosala bikedi, toyebi kosala ata kolona loso pamba, toza nango te. Quel genre ya pays? Mais regardez un peu les blancs, regardez un peu, hein? Ça, c'est grave, ça. Mawa trop, hein? Ah, mondele aza mondele, ouais. Ata bilanga oyo tokana oyo, biso nde danse, biso nde moto mwindo nde adanse na bilanga zéro. Mondele asalaka machine. Bakoko na biso babandaka mosala ya bilanga, eza bakoko na biso. Bachinois bazwi ti lelo. Tolobake mondele asali bamachine oyo ezosala bilanga kutu par jour ezolona so combien? Chez biso, rien. Donc mboka wana maa trop. Bakonzi bakayaka bango so combien de fois, so combien de président, soki combien de président bakaka na mboka wana, ya rien, eloko esalamesa te. Point. Tabayela mondele. Ah, Yesu Masiya okufelaka biso, kasi tala résultat. Yesu Masiya okufela biso, okufelaka biso, mais tala résultat ya biso bayindo. Pourquoi kaka mondele? Biso bayindo eloko te, mondele kaka. Pourquoi? Ah, mondele na matin eloko oyo te, namona nabeta yango kaka na batongo lelo, na vérifie mpena bien bien likolo ezalaka ndenge nini. Tokobeta babiloko boye te na baboma Matadi, Même à Kinshasa, Brazzaville, basala eloko boye, bato bakatisaka nango, ekotisa combien par jour? Bacommerçant bazali, bana bazali, ekotisa combien par jour? Biso kaka bao nini, basomi baministre bacar tosala nango nini? Olie bosomba te baambulance, bosomba te bacar anti incendie, bacar anti incendie, bosomi bacar anti incendie, bacar anti incendie, bahôpitaux bobongisi, bahôpitaux botie baambulance, bozopesa baministre bajeep. Baza na bajeep déjà ya mboka moyibi, bozwi so bajeep asika babakisili bango. Mboka wana ezokende wapi finalement? Totia batia mondele vraiment, mboka tokomolemba yango, mboka tolembi. Tabayela mondele vraiment boye. Donc place naza awa, soki okwei na se, opanzani, okufi na eloko oyo. Mais mondele na stratégie na ya sali na ndenge na ye. Regardez mpe là où je suis, voyez. Tata Nzambe, na kobanga e osomo vraiment. Voyez, c'est ici que je suis, naza likolo vraiment. Nayebi te na kobenga hauteur, nayebi te hauteur ya combien de mètres. Voyez, regardez mpe là. Yes, bayela mondele, faut tobanga mondele. Mondele aza mondele, mondele aza ndeko na biso te. Donc mayele wana Nzambe moto apesi bango. Biso apesa biso kaka moke, esili. Mayele bapesa biso mingi eza kolamba kwanga, kosala kwanga na kotokisa masango. Mais tala mondele, regardez mpe ça. Voyez, tala, nauti likolo, nauti likolo, nauti te combien de mètres. Voilà, na traversé awa, nafuti na valeur ya ba 6 $, nakomi na se. Voyez. Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là, mayela mondele. Wow, wonderful. Non, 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 mondele, mondele. Yango bandeko na futa ebake, mondele aza camarade na yo te. Totikala biso. Ouais. Tovanda na biso quoi. Mondele jamais trop aza camarade na yo. Comprendre? Donc mondele aza mondele. Ouais. Yeah, man. Good. Yes. Wow. Which way? This way, sir. Ah, this way. Ah, thank you. Thank you. See you next time. Downstairs, yeah? Ouais. Donc mokolo moko te tozala camarade ya mondele, totika na biso. Donc mokolo moko te tozala camarade ya mondele. Mondele aza mondele ti mokili ekosila. Banoir bakoma bamindele, mindele bakoma banoir. Totika na biso, tofanda na biso, totika. Epai nauti somo, nazomona ndenge ekokwea na panzana na matango na motema na London. Nakipa yango te, taka babisi babulo. Nauti mosala, voye nauti mosala epermettre na traverse, nakenda ngambo. Mais mawa, naye te soki peuple congolais soto bandoki ndenge nini. Alors tuti kokondane mondele. Soki mondele azosalaka, asali photo, atie angelu mondele, atie noir, atie noir maseke, bakozala raison. Nayebi te, tomibenga peuple moko maudit. Okoma totali kaka biso mo na kati ya Congo, un peuple maudit. Regardez pe là, ouais. Eye euti mosika, ouais. Et pourquoi pas nous? Mais tokosala yango na bamilliard oyo bazoyiba na gouvernement. On vole combien? Bamilliard oyo bazoyiba, bamillion bazoyiba, bamilliard bazoyiba. Tokosala babiloko oyo eza eloko pamba. Ça coûte combien? Sorry, hein? Ça coûte combien? Ça coûte combien, babiloko oyo? Ça coûte combien? Ah, action de grâce, ce n'est pas de l'argent, ce n'est pas des voitures, ce n'est pas des biens matériels, c'est l'adoration, la louange à Dieu le Père par Jésus-Christ. Philippiens 4, 6. Que Dieu vous bénisse. Quelle grâce! Okokangama, okoshimbama, okobetama na kanda Molimo Santo. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Il était une fois l'homme de Galilée. Il était venu pour libérer son peuple. Mon frère, ma soeur, ne sois plus dans l'ignorance. Christ a déjà libéré. Les voleurs ne viennent que pour détruire. Les voleurs ne viennent que pour dérober. Yesu ayaki mpo bampate na ye bazwa bomoi, bomoi ya seko ya libela. Mama, na yango alingi abebisa kondima na yongo, na yango alingi atondisa libenga na ye na bozwi na yongo. Oh, mibiengo, otika konyokola baninga, eza mabe. Otika nde kosala boye. Nzambe aza bien, Nzambe aza goût, Nzambe aza succulent. Yesu alibere biso, oluka misala. Jésus-Christ, sunga bango, eh. I'm sorry, parce que mondele akoki yango. Ebiso mama, soni na mboka na biso. Bozopesa bosoli bajeep, et puis bajeep ya sika, bopesa baministre, basala nango nini? Basali gele bakaro, batambola nango. Oyo bambongo bayibi na gouvernement, bambongo bayibi na gouvernement, basomba dia bajeep ya misiki, batambola nango. Bozo ajouter so bajeep ya ba 55 000 par jeep, bozo 55 000 na jeep bopesa bato. Oli bosomba ambulance. Ambulance, ça coûte combien? Ata ya boccasion, tomesana mboka na biso, tomesana na boccasion. Bosomba baambulance, bosomi ata, bosomi ata na chaque commune, botia ata 5 ambulance. Ta bayela mondele, regardez mpe, voyez, bayela mondele. Et nous, quand on va faire ça? Quand c'est pour quand? Botikili bamama na biso ka mayela kosala kwanga. Oyo mboka ya ndenge nini oyo? Libabe botikela bamama na biso, libabe botikela bamama na biso, koyeba kosala kwanga, toujours ya kwanga. Oyo mongwele kitoka, oyo kwanga, kwanga nini? Soki ya 15 jours, bamare baadadi na kobeta kwanga. Esili bapere otili bo mayele ya kozala bamikala mindele ya bamindele. Biso toyeba poto oyo tozwi mayele ya mondele, tocomprendre ke mondele asala boye, asala, asala, asala boye. Qu'est ce qui manque? Okopi oyo mondele osala na mboka na biso. Balobi te osala tout mpo toyebi kokoka te, ne fût-ce que ata ne fût-ce que 20%, 30%. Elingi batiki basudi moto nde, basudi moto nde, yango nde ebongisi, yango nde Congo ebongi. Vie sociale kutu n'en parlons pas, c'est foutu. So badéputé bazobebisa lelo mokumba nyonso wana ezokende pa yo Félix, notre président, beaucoup de respect, ezoki pa yo Félix. Mikumba tu ya Congo ebeba, ebonga na Congo wana eza yo, parce oza numéro 1 en tant que président de la République. Alors tozoyeba te Congo ezokende wapi. Tobiboma biso moko, tobiboma biso moko mpo bino bakonzi bosepela be koma. Tomibomi mpena, mamesili mboka na tomibomi. Ale toyebi mpena na Congo biso tu tomibomi. Botikali bino baministre na bana na bino na bino bakonzi, botikali na mboka wana, boenjoy, bosepela. Oui, bamere bazobeta mbunda chaque jour na bamarché, bazolobela, bazokosa bango nini, o biloko ekiti, nzokande hausse de prix, bozokosa. Quel genre ya mboka, peuple ya ndenge nini? Loba na Boketshu premier, on n'est pas d'accord avec vous, les ministres tout, badéputé tout, toza d'accord na bino te, toza d'accord te. Toyesa peuple atelema toujours, batika bino te mpo bozosola mabe makasi. Bozwi na bajeep ya ba 55 000 $, bozobosana ke na Congo ambulance eza te. Congo ebebi, toyebaki mboka na baproblème oyo te. Mboka ebebi, ça c'est grave. Ça boremarquer, bamaladi oyo ebimi na Congo, okokamwa yango. Omona motu avimbi litama koto oyo, mino libanda. Bamaladi oyo na ntango Mobutu ezalaki te, na ntango ya tata mokonzi Mobutu ezalaki te. Maladi wana ekomi, eza ebele. Badéformation ya nini, ya visage ekomi trop. Pourquoi? Parce que fulu, saleté nani oyo Kimbuta, saleté Kimbuta atikaki. Ndeko, soki Gentiny, soki Ngobila aye susu, apakisi fulu likolo ya fulu, parce que saleté wana tellement bato babeli batyphoïde trop, typhoïde eleki trop na kati ya nzoto ya bato, bazokufa te. Ekomi sikoyo déformation ya nini, ya visage. Boremarquer, na Congo bato bazobela maladie wana trop. Omona kote oyo moto avimbi mino libanda. Maintenant il faut to se demander sikoyo genre ya maladie wana ewiti wapi. Bato bavimbaka litama ti kote moto avimbi litama, mino ebimi libanda. Eza bamaladi moko ekomi sika, ewiti wapi? Bamaladi wana ewiti wapi? Ce sont eux bakolo fulu. Bandeko, fulu eleki poison. So bozoyeba te, fulu, saleté ya fulu eleki poison na kanda. So tozoyeba te, saleté ya fulu eleki poison na kanda. Bandeko nanga, tokokanga eloko na mitu na biso, mpo fulu, solo ya fulu soki makasi, baimmondices eleki trop, bosangisi tout genre baimmondices, odeur wana pamba yango epesaka typhoïde. Qu'est-ce que vous croyez? Epesaka typhoïde. Après typhoïde, boyebi moto akobela maladi nini? Après typhoïde eza nini? Soki okufi te, bamaki wana esalami na libumu, epanzani, okufi te, yeba ke oke na malformation moko ya nini, ya kiadulte. Obotamaka normal, ozokola, okomi motu monene, soit litama evimbi boye, mino ebimi libanda, soit zolo ekangami ke mopanzi. Donc tozomona ngo trop, bato bazobela baza innocent. Ozo comprendre, bandeko? Des fois ezopesa banerfs, epesa ezokanda. Bato bazoloba Congo te, bazokanisa ndenge Congo ekoma paradis lobi. Ya lokuta. Promesse papa Simon Moko apesaki, promesse oyo papa Simon Moko apesaki, ayebi quand, mais tos'attendre na lelo nalobi te ke lelo nalobi Congo ekoma paradis. Totika na biso, tofanda na biso, toloba bango lelo, tokobetela bana so lisolo ke nous on pensait que Congo ekoma paradis lobi. Paradis ya nini, hein? Paradis yango oyo, paradis yango tokomona oyo. Tala mayela mondele, regardez mpe ça, voyez, voyez ici, mayela mondele yango paradis. Paradis esuki nango. Paradis mosusu eza te oyo tokokendaka, toke paradis likolo, tokutana bamiroir moko, miroir en or, banini, eza nango te. Ozomona na likolo tokutana vie mosusu, vous comprenez? Na likolo tokutana vie mosusu, vous voyez? Excuse me, I need to touch again or just get out? Did you touch on the way in? Oh, yeah, I touch in. Yeah, so you have to touch out. I have to touch out. Hold on, we're gonna get my money. Thank you. I didn't know. I do it right now. I didn't know that. Go for the first time to use it. I do it now. Thank you. Yeah. Touching, touching and out. Oh, where's my car? Put somewhere. I can't find my car. I don't know where it is. Oh my car. Can't see my car. Where is it? Bolimisaka moke, nazobima mpona na touche touch in, touch out. I use my Alphard card. Just a minute, please. Faut tosola lelo. This is my card. I have to use it right now. Faut tosola, ndeko. Kola kolamuka ezali réussite te. Tozosolola. Ah, ah, no finish yet. Go on. Okay. Yes, it's done. Thank you. Eh? Voyez, mais la mundele. Mundele akotisa mbongo chaque jour. Mundele a créé, mundele abisi mbongo ebele mpona kosala transport. Ezokotisa combien de millions na mois moko? Combien de millions na transport? Vous voyez? Combien de millions? Biso, Félix Osel Malamu, notre président, félicitations, babisi eye na mboka ebele. Babisi ekomi na mboka, atraite ezali te. Babisi eyaki soki 500, soki 500 bisi ekomi na pays. Nde to balelo oyo, une affaire de 55 bis eya déjà en panne, ça ne fonctionne pas. Pourquoi? Parce que atraite eza te. Ntango ozotonga ndako na yo, so ozotonga ndako molai, so otongi ndako, otongi ndako ya l'étage, faut ozala sûr que dépense ya entretien eza na kati. Faut tia entretien ezalaka éventuellement. C'est ça. Alors bino bokoti babisi ya occasion na ya sika eye, osali malamu, notre président, nous te félicitons. Mais ce que tia équipe ya entretien balandela. Ouais, ozomona raison nini oyo toperda ba nini, ba OTCZ, toperda ba OTCZ, toperda ba OTCZ, toperda ba quoi encore? C'était quoi encore le bus? Ba STK ekufa nyonso. Ba STK ekufa nyonso, ba OTZ ekufaka nyonso, esili, ekomi ba épave. Manque ya entretien, manque ya entretien. Soki eloko oyo jamais ekotiaka biso, manque ya entretien. Vous voyez, manque ya entretien, makambo nyonso esila, babisi tu esila. Vous voyez, Sotra aye ndenge moko. Bamoni bien que bacompagnie oyo ekufi ya liboso wana ekufi mpona manque ya entretien. Sotras eye esali bameme bêtise. Sotras esila mpona manque ya entretien na bamanque ya pièce de rechange. Babisi ekomi baépave, bato ya bambabula, bato ya banini, barégion ya bamanzanza basombi, bake nango, esili, esi esuki te. Tata mokonzi oye na pouvoir, mais zwa mayele, comprendre nini oyo bato basalaki mpo baéchouer. Yo sikoyo ntango ozwa boye, lata elamba sika. Bandeko na baéchouaki parce que mayele ezalaki te. Yo lati elamba sika, ntango okoti babisa sika na kati ya Congo, bato babeteli maboko. Mais tia service entretien et puis suivi ezala malamu. Suivi d'abord, suivi côté finance ya nini, ya transport, suivi ya finance ya transport et puis entretien, c'est très important. Botie mbongo age pour l'entretien. Vous voyez, baconseiller oza na bango, oza baconseiller mabe. Tata mokonzi wana azoloba bango vérité. Vous voyez, nayebi que message oyo ekota Facebook, peut-être olanda na yango mpe te, oza na temps olanda yango te, mais bandeko bakoyoka oyo bakutanaka na yo, mpo biso mosusu tona sisi tokutana yo te, eza peut-être impossible. Mozaka motu na biso so na makila na mai oyo bakutanaka na yo, oyo bakutana na yo, bayebisako clairement que tata mokonzi oza na bamauvais conseiller. Ouais, oza bamauvais conseiller, baconseiller na yo tout baza baconseiller mabe, baconseiller mabe. Yo oza mona poto, faut baaider makasi, baaider, bapesa coup de pouce, babiso ke tala côté ezomarcher te, tala côté oyo tokosala boye, babis côté oyo tokosala boye, côté ya transport tokosala boye. Baministre oyo na baso badéputé, kopesa bango bajeep te, eza, ça c'est une perte. Kopesa bango bajeep te, mbongo wana somba nango baambulance, somba nango baambulance, somba nango bacar ya anti incendie mpo na kosunga mboka. Biloko wana toza nango mposa na kati ya mboka. Bajeep wana kopesa badéputé, basala yango nini? Opesa badéputé bajeep, osali bien. Kende na babon marché, kende na banganda ya bacentre ville, okuta baso basala nango, basala bamétier tout ya ville, basala bango. Nalobi te badéputé nyonso, ya certains députés oyo baza bena bavéritable honorable, bayebi se respecter, lokola bandeko Eliezer na bamoko, bandeko Eliezer bazali, Mike Mukeba, bato bazo se respecter. Malgré bazali injurié na kati ya baréseaux sociaux na bato bazocomprendre idéologie ya tata wana te. Ozomona, bazocomprendre idéologie ya ndeko Eliezer te, idéologie bazocomprendre yango te, bazofinga ye papa social. Aza pas social, aza député entre, aza pas social. L'honorable ndeko Eliezer, bazofinga ye, bayebi na bango idéologie te. Papa mokonzi, soki oyoka message oyo, avec beaucoup de respect, en tant que chef de l'État, le premier citoyen du Congo, bajeep wana borevendre yango, revendre bajeep wana, kamata mbongo wana, kotisa yango na service médical, kotisa yango, bosomba baambulance, pesa kaka na Congo. Toza même pas na machine ya dialyse, eza seulement na deux hôpitaux. Mama Yemo azalaki na machine ya dialyse, esi ekufa. Ya mama Yemo esi ekufa kala. Département ya dialyse ya mama Yemo esi ekangama. Ngai nakenda kovisite yango na Congo, ngai nakenda kovisite yango, ekangama, komoko metika na mire. Mais allez-y faire, bosomba machine ya dialyse, bokoti, ça coûte combien? 1 million 500, 1 million 500 dollars, mais on n'arrive pas à acheter machine ya dialyse. Bokoti machine wana, mbongo, bosomba baambulance, bopesi mama Yemo. Mama Yemo eza hôpital ya monene, hôpital central ya Congo. Bopesi mama Yemo ne fût ata 40 ambulance, et puis avec suivi, ezala suivi na service ya maintenance, service ya maintenance avec suivi. À part ça, na niveau ya nini, na niveau ya nini, ya bahôpitaux mosusu, bapolyclinique, bahôpitaux mosusu etikali bapolyclinique wana, bopesa ngo ambulance. Okopesa un député jeep, asala nango nini? Olokute na bon marché, azomela bawhisky na ye, aomela bachampagne na whisky na basi. Bosungi Congo te. Papa Félix, osala bamauvais conseil, nous le disons ouvertement. Ya so tozocacher boye, eza mpo mboka na esila. Combien de morts, combien de morts na Congo oyo bazokufa kutu awa na mboka oyo? Oui, tolobi eza nango Covid, ezoboma nango, oui, mais na Congo combien de personnes bazokufa? Biso eza Covid te, mais babwakeli kaka libabe kaka ino, bazwi kaka libabe, zwa yango kaka Covid, mais akufi na typhoïde. Misu mpe bazokufa te, batie yango na salle de mort, bazokende ndenge wana ofele. Mboka ndenge nango oyo tozotelemela mingi, tozotelemela mingi yo papa mokonzi numéro 1, le premier citoyen du Congo. Oza mwana poto, oyebi idéologie. Jamais mboka ekovanda bongo sans ambulance, jamais. Quelques bapolyclinique privé ya bana poto asali na Congo, basomi baambulance mona 2 3, atiango wana. Est ce que servir mboka par quelle force? Je ne pense pas, Je ne pense pas. Vous voyez, eliki ya peuple congolais eza na maboko na yo. Ozalaki mpe combattant comme tout le monde, ozalaki combattant, ozalaki combattant, ozalaki combattant, obunda na mboka wana. Idéologie ya père na yo, oyebi yango bien. Et puis makambo ezosalama oyo, nandimi te soki père na bino azalaki vivant, babilo yango osalama, parce que on ne comprend plus rien. Baconseiller ndenge noza na bango ti bajeep wana ezokota Congo, idéologie kaka bapesa yango, idéologie bapesa yango banani, badéputé basala yango nini? Ambiance, pétrole ofele, bosali bango station ya pétrole, bangi nozwa, bopesa bango bacarte nini, babon, bazwaka carburant ofele. Yango tosunga Congo. Tozobeta mbela na bana mboka nyonso. Soki oza na un vrai Congolais, faut telema, banda kolobela mboka na yo, même na bayoutube boye, balive boye, lobela mboka na yo, message ekoma. Président Félix aza mutu, aza mutu, aza na mai na makila na misuni na mikuwa na nzoto lokola biso banso. Owuti kayo, yo afatigue, batili yo muteke, obeti muteke na yo vide, batili yo mwa nini, batili yo mwa mai, omeli mwa jus, omeli jus, otie makolo na mesa, ofaze bano ronfle. Eza solution te. Biso tout faut totelema mpo na Congo. Biso tolobela Congo, eza kaka te nga nalobelaka Congo parce que naza Congolais to ndenge nini to souci ezaki Congo ekoma paradis, non, peu importe, mais tolobela Congo parce que vie ezoka mare na Congo sur tous les points, eza mabe. Nous tous faut totelema, tolobela Congo. Ndeko nanga Congolais, tala, eza te nga nazoloba bo mpo na nzala. Nauti mosala, vous voyez, nasalaka, moi je travaille, j'ai mon sac avec moi ici, vous voyez ici, parapluie nanga, vous voyez, mpona pola te, vous voyez, j'ai tout avec moi. Nauti mosala, moi je travaille, mais souci ezali ke mboka wana ezonga, mboka na biso ezonga, ezonga, tozonga ata kutu ata moke na temps ya Mobutu. C'était mieux qu'aujourd'hui. Temps ya Mobutu, tozonga temps ya Mobutu, mieux. Voyez, hein? Pourquoi pas mboka nde ekoma mieux ke ekoma kutu ekoma koleka kutu ndenge Mobutu atravaillaki. Tozozonga au lieu to avancer, peuple congolais, tozozonga kaka nsima. Nous reculons au lieu que to avancer. Ça fait honte, ça fait honte. So nango bapesa Boketshu raison ntango akangaka oyo peuple ya ndenge nini oyo. Boketshu aza na raison. Oyo peuple ya ndenge nini oyo? Voyez, oyo les députés banini botiaki bamakelele ebele boye, bazwi pouvoir, bapesi bino, allez-y, travaille maintenant. Totala bino soki ndeko Eliezer te na mwa quelques députés bamoko moko, bamoko moko baza na mawa, baza mpe na baparent, baza mpe na bandeko, bazomona ke non, réellement mboka ezokufa, tosala nini, tobunda mpo mboka wana ekufa te, mboka ezala bien. Baza mokie, baza kocompter. Et les autres, boye parlement kozwa décision, kovotaka makambo ya nini, makambo ya oh, nini, voilà, dot. Est-ce que etali biso na nini makambo ya dot ekoti na parlement? Makambo ya dot ekoti, bozokende déposer motion ya nini, ya dot, badota na 500 $. Vraiment, yo député wana, Nzambe ali biso, oza mayele vraiment. Tala, tie boye, na tie boye, nasali yango, oza mayele. Etali yo na nini? Babala moto ate na 40 000 dollars, babala, on s'en fout du tout. Besoin ezali ke vie sociale ya peuple congolais d'abord, la vie sociale ya peuple congolais, bobongisa bopito bino mo bazokufaka d'abord, bozali kokufa ntango ozoluka moyen okende ozwa traitement na Europe, pendant que bazoluka basala yo nini, lettre transfert, okufi mpe na Congo, parce que bolingi kosala bopito malamu te. Ya des hôpitaux mosusu na Congo wana ezali négligé et puis bazo entretenir bamaladi bien te, bazokoze bamort en désordre. Bino bozokimaka na poto, ntango oya mpe awa, Nzambe ya Nzambe atali abi okimi kuna, kuna obongisi te, ozwa traitement awa, zwa ya gauche, ministre moleki, bozomona yango, ministre moleki ko. Ntango ozokima Congo, toi tu crois ke oye poto obika awa nde mundele Nzambe mpo yo obika, zwa ya gauche yango, zwa pa papa leka nzela le zonga na cercueil. Mais tozo comprendre te, oyo mboka ya ndenge nini? Oyo mboka ya ndenge nini? Peuple moko nayebi te, peuple moko azalaka na coupe, azalaki sali te, akoli, Nzambe asali grâce, akoti baclasse, akomi ministre, akomi ministre, akomi député, abandi koboma su peuple na ye moko susu. Mais boza badéputé ya ndenge nini? Toloba te, hein? Bozoboma, donc bozoboma te, Kongo si bobomi yango bien. Tala mondele, ouais. Qu'est-ce que vous en croyez? Kindoki mondele, c'est quoi? Kindoki mondele ezali savoir faire social. Mondele atie social, mondele atie social, apesi misala, atie nyonso ezali possible po moto avivre, apesi moto valeur. Et vous, bomoloba nini? Mboka wana mbongo eza te, bamillion ezoyibama na mboka wana. Moyibi, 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 Combien de millions ezoyibaka na mboka wana, na babillion ezokende libanda? Bazo aider mondele ti mpo mondele asala boye, mpo mondele asala boye, c'est nous, n'est-ce pas? Boye mpo mondele asala boye, c'est grâce à nous. Yango ti yango tozomona awa baoyo, ça c'est otu otu. Mpo mondele asala boye, bandeko na ngai, ezali grâce na biso nde mondele asali boye. Sans l'Afrique, Europe ekokoma boye te, mpo tellement baafricain toya mayele moke, mayele eza te, toya na ba 2% na motu na biso. Premier, ndeko, bandeko, premier diamant ya Congo, nafona mino eloko moko na 98, premier diamant oyo Mzee Kabila azwaki na Congo, abimisaki mpo atekisa, aluka mbongo, etekama awa na otu yango. Otu yango oyo, voyez, nayebi te so nakozwa moyen napusa na pembeni nasano otu, voyez. Je crois bana Angleterre bayebi yango, mpo ezalaka na Angleterre awa. Bato ya libanda peut-être bayebi yango te. Premier diamant oyo etekamaki, nayebi te Mzee Kabila akasala diamant na nini. Ye na mboka awutaka, nayebi te soki amonaka diamant, malgré esprit minduki evandelaki si na cerveau. Nayebi te soki azwaka ata komona diamant na miso na ye. Esprit minduki evanda na cerveau, esprit ya nini, ya makelele, masasi elekaki trop na motu. Aye koteka diamant awa, diamant etekama awa, premier diamant, bandeko na ngai, premier diamant na monde entier. Premier diamant ezalaki na forme ya dikosi. Diamant wana ezalaki na forme ya dikosi. Tomona diamant wana awa na otu yango oyo oyo ozomona awa, mpa na torche awa, otu yango wana na somona otu. Premier diamant etekama awa, Mzee Kabila ateka so na combien de milliards. Diamant wana batiaka yango na otu, batiaka yango na otu awa. Diamant wana, ntango babenga yango Millennium, eyaki Millennium 2000, babenga Millennium 2000, donc Millennium 2000. Diamant ezalaka awa na otu. Diamant wana etekama combien? Diamant wana ezalaki, soki approche yango, soki oyo pembeni, minda rouge epeli. Donc yango balaser baexposaka yango awa. Soki osali teti, okatisa diamant wana, okatani, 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 okomi divisé par 4. Laser ekata yo, batie mpe picture, balakisi dessin ya moto akatani ndambu ndambu, batia yango lokola dessin animé. Place donc mekoleka te ala oto oleki, okatani ndambu ndambu, vous voyez. Donc motu mwindu, toza kaka bazoba, tokokomaka mondele mokolo moko te. Mondele alakisi na mayele. Diamant bateka na Angleterre, oyebi Angleterre ateka diamant na combien? Oyebi Angleterre agarda diamant wana na valeur ya combien? Mais pourquoi biso bato mwindu mayele eza te? Yo e député, tala buzobe, député ozonde vote mambo ya nini, ya batradition ya bato oyo kopesa dot autant oza mayele te. Nalobi yango, yo soki obomaka bato, yo soki oza député obomaka bato, yo obomaka mokili, yo nde ekolo mokili oyo. Yo na vie na yo kokufa te. Kata biso mitu, kata bamitu, mama dot etali yo te. Yo député, donc eloko okosa na parlement eza kaka ke ozovote babala mo na 500 $. Mwana ngo ya yo, Mwana oyo bakobalisa 500 $, mwana ngo ya yo député. Feti oyo bato bakosala wana, yo tokopesa moko kolia le reste, makambo nyonso ya feti, yo député moto kosala yango. Est d'abord makambo ya dot etali yo? Yo député, etali yo? Ata kutu mondele abalaka awa na mboka oyo, bayaka kobala mi bacongolaise. Natikaka nakeka kote na biso, mondele mpena aye kobala congolaise, mais aye atosi, babisi voilà, dot ya 3000 livres akopesa, babisi kosomba kosomba, papa akosomba boye, akopesa yango. Kotala bien na mosika, on dirait yo député wana, soki nani yango wana, naboseli kombo ndongo, on dirait ozala mwana mwasi te. Soki ozobundela bana mibali ke un jour bana mibali bakobalaka, bana bazwa chance kobala bana bato na 500 $. Oza député ndenge nini? Na parlement kosa te makambo bambulance esunga population, bato bazokufa, peuple congolais azokufa, on dirait alali pongi makei. Mama Congo est en train de pleurer, Mama Congo est en train de pleurer sa population, bazokufa en désordre. Naza biso wana poto, okomi na Congo boye, tozoyeba te trucage nini bazosala wana. Tozokufa lokola bambwa. Moto awuti mikili, akomi na Congo, akelika mo sokolo boye, bobomi ye. Voye, tobenga kindoki to nini, Ça c'est trop, on en a marre, on en a marre, Bana poto bazosala na Congo, problème nini? Bavacances esila we comment? Et vous oubliez que sa biso awa na poto, awa na Congo kuna mobulu. Il y a des familles oyo ezaki bavivaka parce que loboko ya poto ezali. Si on comprend bien, si on comprend bien, ça c'est grave, ça. Hein? Alors vous nous tuez. Pourquoi? Moto awuti poto, moto awuti awa akiti Congo, akei asala eloko mosongola asala business na ye, bobomi ye. Bobomi ye, asali nini? Bozobosana ke biso awa nde toza, biso mosusu toza awa, toza ba famille oyo ezake soki otindi te famille wana bakolia te. Balali mpe nzala. Toza ebele awa na poto, 80% oyo baza ke soki akiti na Congo, famille vivre. Bozoboma. Quel genre d'histoire? Bozosala bien te. Mais na parlement mbango bino bozokende bovota baloi nini? $500 mpona babala mwana motu. Yo ministre oyo, soki député, soki ministre, soki député, ondiri oza na mwana mwasi te na ndako na yo, ozomona yango mabe. Yo kobalisa te. Sikoyo bana mibali kaka olukela ngo ba $500, bano bala bato. Motema mabe, zabolo. Eza normal te, bien te. Mema to loi moko, mema to loi moko na parlement, kotisa yango, lobaki no voilà, tona besoin ambulance, tona besoin ya nini, tona besoin nini ya bacar anti incendie, parce que bandako ezosika na Congo sans compter. Na Congo chaque jour ndako esikaka, mais bacar incendie ya boye tu ekatana, mai ezosopana eye boye. Après mosala baosaka bino so mbongo, n'est-ce pas? Nini, bacar incendie ezalaka service mo social et puis c'est gratuit. Voilà, force awa. Ndenge nini bato bazokufa na plein? Omoni bato ya Kinshasa, bato wana kati ya Incendie eza te. Donc banda 19 heures, immeuble troisième niveau, immeuble 3 niveau ezozika na Kasavubu na force. Banda na premier niveau, moto bino mpe boomona moto ezopela wana. Kufa na kati. Tala rond-point, avant rond-point force wana, Kasavubu, avant rond-point force. Tala moto maple, bandeko, pasi. Biloko na bango esiki, appartement ezosika awa na Kasavubu. Donc mystique, tala moto anti incendie. Banda kobenga bango ti sikoyo, bazoyaka te, bazoya te. Bamaladi baza na kati, bamaladi baza na kati. Non, pasi. Jésus, Mungu wangu! Ekota deuxième niveau. Yesu, Nzambe na ngai! Anti incendie, 2 heures du temps yango oyo, banda kobenga bango, bazoya te vraiment. Ti sikoyo, banda babengaki bango, bazoyaka te. Donc immeuble ezozika awa, appartement, bato bakimi ma biloko na bango. Sikoyo etikali na kati kuna, biloko ezozika. Donc mystique, donc c'est catastrophe vraiment. Mama boye na Kinshasa. Yesu na ngai! Bamaladi baza na kati. Papa Félix, outa poto, oyebi bacar incendie eza gratuit, même na Belgique mpo outaki, même na France, ici en Angleterre, partout en Europe, c'est gratuit. So baye na intervention mosongolo, ndako esikili kaka mosongolo boye, ça c'est gratuit, eza charge ya l'État. Boye kointervenir incendie incendie mpo eboma bato te, ecréer badégâts te. Tozwi bandako marke, bandako ya Bandale, bandako ya office ya Bandale eza tout collé. So ndako moko esiki, ekolobake bloc moko ezosila. Alors so bino boye bointervenir ka wana, ekolobake bosauve bato, bosauve population oyo azokufa nzala, population moko affamée. Depuis quand? Mais est ce que tozo comprendre? Mais tozo comprendre te. Mama Rite Ser, merci, Nzambe apambola mama. Tozobunda mpona Congo gratuitement. Mama Rite, merci, Nzambe apambola vraiment. Namoni c'est super vraiment. Tozobunda mpo to so tolobi te, bato bakoloba baza su te. So tolobi te, tovandi kaka baba, tolandi kaka basemula bamama. Na bamisuni yango awa, so ongoli ya semoule du premier au 30 yo ongoli ya misuni ya ngombe ezali yo, viande de bœuf yo olingoli ya soki nini etali kaka yo. Siko biloko wana ezotinda biso te tolobela mboka. Tozomona kaka dire poto danze awa mikili, donc danze, donc oli otondi, omeli jus, otie makolo likolo ya table, TV, match kao, mais mboka ezokende.